Ozali et famille bota boni bino kuna nzamba pambola bino mondial la paparazzi de la presse internationale la mokili mobimba makuna mona ba faire ba net bande ko nanga boza kaka scotché branché cimenté na ijika bébé amour tv makambo ezali bande ko nanga ili kamboza ya kita kita a toza na makamoko oy ba pays na biso za rapasien mutu le soir komi honorable et ça pour a honorer peuple. Et comment va comment coïncider na ba pouvoir na ba au moins na moto général qui général neti na ndako qui soldat na qui militaire na eti na ndako ba ne ko to na likamoko ya Eric Mutsu muta Lubumbashi na se azamu lubakati azana moi fonction moko makasi moi si na ye azam métis to bombi so bomoni to bombi to che moi stick moko wana a che baker to bombi lisu tala lisu ndenge vimbi moi moi swana konika politisi azako tout a fi wana métis et loko te loko pamba aloba te basi epai bondumbe pai a botoli e mwana a bengani ye moi sa komi lokola mbwa tala lisu na so bomoni ngoma kile kanga ma tala lisu azo kene ndenge nini azo kenda kai pa ya babi konji ndeni bakoyi ko sala ayebi si ya lobi ya kene ko funde sikanyo so lingi mutu moko ta ko ide yo oko sala kaka pese yole la nani angwa ko zwa yo bakonji mela kaka ngaba okanga ngate po na ne autorité na sambola. Bonjour, je m'appelle Sarah Balela. En fait, la vidéo qui circule sur le réseau social, c'est bien moi. En fait, je suis victime de coups et blessures du papa de mon enfant, Eric Mutsu, qui a pris mon enfant de un mois et une année. De une année, imaginez-vous une femme. Vous êtes de femme. Si on vous arrache un bébé de une année, comment vous allez sentir? Si porter plainte pour femme et enfant, je viens de récupérer Mutoto. Akuna suite. Je suis partie pour fait maintenant 5 jours que je n'ai pas mon bébé. Minenda ko parquet, min appelé ka dossier jusque là sans suite. Je demande au gouverneur du Haut-Katanga de m'aider pour récupérer mon enfant, Eric Mutsu, il est en train d'utiliser le gène de Ginafek pour m'humilier et à chaque fois je connais toujours pas à tani pika ta fanya ki la chiku maman wa kuni pika kuni milier parce que yeye pouvoir yake iko munani iko mumfuko yake anasema nompeleke fashi yote hakuna mtu ataweza kumunini kumubamba leo mimi nakuya je n'ai pas de force mimi nakwa kumiona ba gouverneur Lubumbashi ba autorité bote ba Lubumbashi j'ai besoin de récupérer mon enfant. Bana mama toke na tena mutu te toke na banya matambwa so muta botoli e mwana na ye mbwa za kana rage moko pa possible bandeko Eric Mutsu oyo azasoki mulubakati soki nani kuna na Lubumbashi azana grade moko ya munene mais tozo mona batongo bana ba grade amenene on dirait bana buzo bebele mwasi na kongwa koma lokola loko pamba mwasi na kongwa koma lokola torsion moko mutu nyosa koya a nettoyer niati makolo a bwaki bande ko yango moni biso les autres awa nzambe azo sunga biso poto telemela ba anti valeur wana poto telemela ba makambo to mo même na ba réseaux sociaux neti makambo ya mutu wana Tyson Mike Tyson na mupenya kaka bongo réseaux sociaux mobimba o ezali plateforme na sosa YouTube e baby pona mbongo majabulu bozo mwande bazo ndongwa na kuna do batu balobi soit disant batu nzambe yango nazo ibisaka bino pe na repetaka mwana mupenya azaka victime aza coupable te botika ko traité na coupable aza victime ya accélération ya bato ba ya ko luka mbongo na YouTube ba gourou ba koma sans pitié bato ko ba putu so pc a monika longa 500 et sili a monde ya pantalon Gina Slim Diego a moni deja biloko ba bana na ye. Elle s'en fout des autres. Bah comment bah inhumain. Azota la yemoko le bagazo azarana rage azarana haine. Papa a beauté na mukila linga été. Et bon yu a keno wapi. Bah tout baba zaba aigri. Bah msuto ebi bah vina bah on te poule les kina réseaux sociaux.
Batu moko toye ko zwa na rezo sosyo wa. Oyo lelo ba Mike Tyson ba kuma ko itilize. Loko la ba fame Eric Muta oyo. Bande ko se n'est pas possible. Ils sont le genre sans cœur. Le genre aigri. Ils ne supportent pas le bonheur des autres. Une ou elle ne vit que pour l'argent. Ou bien elle vit, ou il ou elle, elle vit que pour l'argent. Bande kotoza n'a pas si. Donc, il est capable de faire un peu de 200, 400, 300. Tosa n'a pas tout, moko bana politique n'a biso personnalité zate. Et bon, bato bazana si. Bande kotoza la moi si qui toko boue. Azana nous peut jeune. Aza na tentiro bo rapene ya ba métissage. Pembe ya Claire wana sope ndero na biso kasayen. Eric Muta o soka za député. Soki pa za nani. Oli bongo waza ba édicateur de masse. Me tala makambazo sa. Bandiko, to ana kati ya réseaux sociaux na bandoki. Batu moko oyo, ba yana mabala ba kundaba na msusu na sama bele. Batu mususu oyo lelo te. Tosana batu moko oyo. Tosanga na mwame na ba plateforme oyo ya ba rezo sosyo bandeko. Ifo dute na mutu nanu. Ifo tu na onzambe makasi mutu ni yozo kende. Pona oyo kato opesa ye confiance na vina yo. O confie li bala na yo vina yo. Se triste. Lote yo ko découvrir na bato to kanse bango baza au sommet. Bato to kanse bango baza na soy. Nzo kande bango de ba baby simunene. Mike Tyson azaka loko la fame Eric Muta o. Mwa so no zo muna na bombi ye mama na lo ba makambaso lo basko. Tala lisu nenge vibi. Wana ka YouTube so ka monyango. He he. Mounou mou bebe le, balo baga nini, mbiyombo yebi. E si li vi nange bebi na YouTube. Ndenga ko sidi ke la nga yi. Le boss. Ya linga abata mitakala te. A linga abatu ba violence te. A linga mouna moutou mlisu e vimbi te mou e nini te. Ye politisyen wana. Eric Muta na Lubumbashi. Mboka ya diamant, mboka ya or. Mboka mo bondaje ka, mo bondaje ka mini. Mboko kokuta ba kolbat ba zang ba malakiti ba et tout ce qui s'ensuit. Mboka wana. Mboko zobi misa mbongo. Mboka ba mulongo. Mboko yo ka karavi kuna na ba golf kuna. Oh yo kaka muta kawa di lomba. Place batu. Bakola kabango. So ba sisi na université kuna na kasapa. Lubumbashi. Mboko baliaka pe kankonton. Soko lingi. Mboko baliaka kito nandakala. Mboko baliaka mulenda. Oh zo muna ba benga dongo dongo. Simba bokebi. Nde mboka ndeko na biso Eric Muta vandaka. Eric Muta wana. A bebi sa mokili. Eric Muta wana. A bandaki azo a tortira mwana mwaso ya kosakana te. A tinda ka sosasyo mo ba jeni ya fake. Ba imilia ka mwasi nde kaka mukalinga taizona salaka maiko. Bazo imilie femme oyo. Ba finga kaye ba sela ke ba emission. Ba denigra kaye. Loko la zana pouvoir te. Kuna divorce bakatara na leta te aboto liye mwana. Mwana mwa sabi atana ki pauvreté na yazwa mwana na ye. Ako tika mwana na ete. Ndenge ba mama msuba kufi pona nini. Ako kiko kolite na kanser te. Ako kiko lite na kindoki ya famite. Ako kufi atiki bana na ye. Mwasi mususu wa ye.
Mwana moko akundami na mabele, mwana moko se retrouve na Kinshasa. Mwana mususu a se retrouve moto ebeba. Ba nyoko la bo mama, na oyebisa bino. Bino basio bo nyoko la kabana bambanda. Nga na ebele solo moko papa moko azaka na bana na ye mama. Papa wana, mwa mwoso azo boya mwana na boko wa maboko wa mbana. Mama so zana wa makasi, boko la bana na yo. Ezaina bana moko bazaki na vie à pied vie meilleure na papa na bango bana moko bazaka au nombre je pense bazaka 8 mama na bango na papa na bango babokola ki bango na chipo nyonso papa na mama ba yoko zwa moi problème o ezaki famille ba koyo ko arranger ba seme ki kintie kwa ndenge bazalaka kaka tata mwasi Ake ko zwa kamaradi na ye, bango ba jenit. E, ya nangaza na mbongo mingi, PDG ya société entel. Mikolo ba oyu kate na mwasi ni mwasi wana kenda botola eba nebele. Oibika asombe la mwasi alo pangu na rigini. Asombe la mwasi alo pangu na gombe. Asombe la yeli susu boy. Bana penza, kende o shina ye. Yuno koza mwasa pembe nzoto mbinga mulai. Ondire ma bele melaka bango te. Mama moi si pembe mbinga bikendo china ya nanga. Moi moi sa kepe ko china ya ya po ba kabola mbongo. Ba pesi e pas na fete. Seme ki kandeza la kape ya ya pe ka e le ka pesi pas e ba ke ki toko. Ya ya pe avanda katabi e oza moi si le ki nanga mtatini na sepe sa e. A l'époque na bango wana di solo ka debeta ma ki $3,000. Oko somba lopango mwana mwasa zui vertige. Ola kenda ta somba lopango. Asa la commerce na ye mama. Mwana mwasa ke kupesa dimi panganga. Ke baba tumuso kabila bango mbongo fubonde la ranzambe. Awa keno pesa lo dimi pa ya nganga. Bamsu ba pesa ka dimi na beglizi ya bien. Bamsu ba pesa ka barfela. Ya longo li di dizyem alobi na zumo bali moko lo boko pete. Loko ba bwena mwasine mwasina zonga sute na mbwa keleka maladi. Nga funa kota kuna. Nga nga pa sali makamu. Mwasa ke kuta na susu na ya ya mwa ya kamaradi dezem fwa. E kamaradi kuta mwendo tombo kabi. Eza ili bala te. Nga na ese kyo katoshi na tuleka. Ya yaza na mwasi na ya lobi nga na kangami. Ndeko mwasi asali makasi azui zemi. Mwasi anda kwa bandeo lela. Bime yu ya kananda kuna nga. Na beli ser na nga lobi na ebi yote tu haba mbanda. Mama, mobala zuela mwasi wana ndaku. Mwasi wana nabakisi na bandiko polisa mwasi aliboso mama. Abandu polisa mwasi aliboso pona bomengo. Bili mwobo mwona kana rezo soso bato balinga mbongo. Baza korompi memi na maka mwanzambe. Ozo mwona ke mutulelo na rezo soso komiko. Ba pesi ye 500 euros. Ngana eto liya katuwa ba pire. Malamu kilobina tongwa klashenga finginga. Po ya zui 500. Boya zui 500. Abomi bondeko likolo a 500. Bandeko. Mwana mwasi wana. Hey, yaya komotoboka yaya chaje esprit. Bakomi bangomi balena yaya. Yaya komisa leke taliote. Yango ba leke msubo mekarana bozindo tetando okabi yaya. Kozanga koyeba. Otambola rana muninga yokande yana bino PDG. Lelo ya komi mwasi a PDG. Otambula na ya na bino, yo kasi ya sepela na yo, opesi e pas, oebi ke diable a travaya kami na ba rapport sexuel po bo sangan bo komi mutu moko. E bon su e kochi, mama chibola sali langa. Bande ko mama chibola sali, a sali mobali ya kangami, mwa sali bo soso moni ya tanga mai solo. Mobali akenda kuvanda kuna bomengo. Baswa na basimba na nzoto ya ya lobi na ya lobi. Omoni yo bandale longana okileki na ya ye kufika nenga lobaki. Ya ya koma dirije komande pa mwasi wana. Mama wana telma ko bela, lelo bela, lobi ya bela. Bandeko, bana ba ovande pa papa. Ba omona pasi mama telemati. Mama kangama na hôpital angoni ni mama ye mobaya kaka opesa bambongo. Mama pa kufate lelo koma lobi koma mobali ya opesa ka bambongo.
mwasi amonisi bana wana pasi bandeko bana bavana na mbinza bakomi bashege bandeko likambo ya konyoko la basi ya mtema mabeba za bana bavana na mbinza bakomi bashege mama na obota parane soka bochi mwana moko abo alobi ke na okokisa bana witi ndeyi mwasa liboso abota bandeko histoire vraie mama na pepo akufa kufa rate oyebi ke mwasi ata mama na bimi mwasi wana ta mama na bimi hôpital alobi ba benga na mama na residence pona nini mama na bana ko ya na basali na nzambe po ba prier siko ba moto wane bana ko ya mama na zaki na famille pauvre alobi ba akovanda ka na residence ate mobali ne pa ofuta randa kute bandeko mama wana bima azalaki na bande kote kaka noko na emoko na epoki wana mama na nzela oya au revoir matadi au revoir bazai e Kinshasa soki ba mboka nina ngo kuna na makuna soki wapi mama wana kenda kuna yebake oncle na ye wana za mokolo baza vivra na vikuta bilanga po baza pembeni ya bazai place makoma au revoir bazai Kinshasa mama wana kenda kuvanda bande ko nanga bana bakomona mama wapi alongwa Kinshasa bana bakoma kotambola na Kinshasa kosenga ba voisin balobi c'est pas possible ba misusu basimbi bana ba voisin voisin moko azwa ya mbongo kaya bambinza kuna ipeni azwi atindi mwana moko poto na mwana na ye kamarade ya mwana ne yaya oya zalaki na poto sikoyo tanza benda sa makamu eyo ko permettre ye poto mwa kenda ki poto mwa mbali na komaka na ba 23 ans souffrance wana yeba ke ba panzani ya bengani bango 28 ba misusu ya basi ba senta bango ba misusu ba 12 ans ba komaka kola la soke pa ba mama leki na ba mususu kaka batu mususu akache ba yamba bango mama wana boti bana 5 na dibala wana abaki si 6 ba koma kiti 6 bana bango kuna bazo vivre do eleka ki mikolo kondo mona akabatu ba koli bino mo moni neti mwana wana o bazo luba kuna pe a cœur sensible bazongi sai na kini na ajini asali 15 ans na kini lelo ba yeko moni na ajini yeba ke makambo e umelaka 15 ans mwana wuti dalma a wuti alman Kinshasa ye wana lelo ko mbali munene mama mwa mbali na ke poto na 23 ans mama na baoka kubela do malade ko tanzoto mama koma lokola kizengi balongola esprit akosala nini mama ke nova na revoir Kinshasa bazai bana mususu ba se retrouva ki pona mama na bango mi baleto misatu ya basuka wana balanda mama na bango bana bavanda kana ipeni bakoma ko kende bilanga bazo epena bambile sobe na bani bamde ko eza pasi pe mawa ko tika mwana te sambela ka nzamba peso mikolo mila yo boko la bana na yo bande ko mama wana bref to kende kaka mwana wana kenda poto ko benga bande ko ne moko za ki kuraje kaka ndenge za la kaka akomi ko sala kama kaba ba telephone anzela doki babenga kaka wana asala kana kabina mutu moko aliela kaka wana makamu nyoso leki yana poto abandi ko benga 24 ans sopa yaka asala kanini 25 ans 26 ans 27 ans 30 ans ayoko zula bango ndako baye ko se retrouver bazola bango ndako moko ko futela ya mukie une chambre atinda ka mbongo apibo ke nozwa mama bazwa mama na bango bakoma ko fana na mama na bango azula mama na bango docteur mwana peta ngwa yake ya na poto abala mundele aboya na eba noir tango yoko bala mundele MC mundele boy mundele bito kitana Kinshasa mundele to bake kuta na Kinshasa mona situation ya mama wana alobake wi ngafuna senga regroupement familial mundelo alokola babala na lobinga ifo regroupement familial mundelo na zaki nani mundelo na za kosala place mora bien alobinga yi azeka jeune fille moi garçon na skonza basaba ngo grâce mama na bota ba bogar mundelo bika mindela potene ba kwela ba bogar na biso mama ayeko zwaye ba komi kuna basali makam na ambassade ezwaki ba tan ezwaki
Bata ezwa ki titi titi mukolo mususu mama ba mona kaka regroupement familial ebimi boso ba biye ba pesi ba visa na mama na bana seto batika ki bakenda poto wo nzamba ya bombi bango mama mama wana ya ba soigna ye na ba prière makambu nyoso parce que mona mbali wana akuta na mwasi wana ya mudele na prière na beglise protestante bas mindelo basambe la wana ba yepe ba yeko vanda regroupement familial mama na ba prière mama zonga makambu nyoso mama ye mwasi wana na motema ya mabe akomisa mobali impuissant po azaki kamarade ya ndeko mobali ti azaki mwa mwana mukie po leki ya mobali wana azaki ba leki ya suka wana o yaya sakola baza ba difference ba 15 ans abandio nyoko la mobali wana mama abandio nyoko la mobali wana kolinga mibali libanda akanga mobali wana musale beba kate mobali na musale sili mwasi na bandiko teka bandako abandio teka bandako mama mobali wana ndeza la kaka mwana ne mibale kuna na poto abima pasteur ya misa to abimi evangeliste na ba oya basi mama ndio kade ba tsaka papa na ba ona mabonde li mama muko mususu ka mwasi na ba vanda kaka na salbo ndio kade mwasi na kota kade ba misala ne ya mabe ndeka ba voyager ba kenda makam na bango mwasi wana papa na tala kasuba na tata akaba na mwasi wana papa na komo fungula miso komo luka bana na ye banda kunyoso mwasi wana silisa biloko nyoso na zoba na mama wana ba vanda ka ba olia bo na mesa mama wana lipe kangami na mungongo lipe kangami na mungongo mama o ya jeune fille wana mona kike ye kitoko mama ba kene na hopital bo lipa wana mema ina koma koma kufa eloko ta kufa ya mubeso siko ebi katika bana ni avana no kufa bana mi bale baleka do abota ka so 6 so 5 bana mi bale baleka e bana 6 atika na bana 4 bana ba kufelie kabo na maboko article na bana 4 na bana 4 na mi balé ba belaka mi balé ya malade bande ko nzamba futaka na minute bana na mama na bango tu bana poto papa bango akoma kolela makolo likolo moko esala subiete koma na paralysie mwasi wana kufa sope ba kisi na ile kisa ki bana na mibale e komi na suka mwasi wana za na sama bele na minute bana na ye wana tika po balia babenga bande kuna bona poto on n'a pas mangé toliete on n'a pas mangé aujourd'hui nda kwa ipeni po na ba traitement batika eka na ngomo ko papa teka na minute ba koma ba futeli na minute ba futelaka bano bazana poto na mama na bango mutu batinde la papa na mbongo papa na kuma esa mama na nazaka na kidiba na yeba kateke ngam na sala vio na bota bano nazana bango ti bazo kufa papa wana yeba kate vi na yebeba yango suko zui mwasi ya mabena mokili ba papo bolinga ko dekone o choko lo choko na bosuka kakaka boy bandeko bolobini pona mwasi wa komi victime mobali ko beta ko nyoko lende mike takzo na mando nyoko la peniel abi partout ko kende boyo kite na Lubumbashi kuna ye Eric yango muta partout kende ba kanganga te pona na mbongo partout kende biso mto simbi mboko yo bandeko botele mapona ndeko na bino basi na kangie ka pona kanga liso e vimba tala makila na kati politisie ya mboka Kongo bandeko eske zalaka ko imilia ka basinde to mona epeniel ba betie ba fimbulu kola ba kanza bande ko mibali balinga ka nini bande ko bonde la pona bana na yo okufa no kitoboko la bango tala ndenge bana bazonyo kwa ma tala ndenge mibali bazocha mibali bazokomisa bana ba victime bande ko to sambela nzabo kutana mobali kitokoza na mobali ya malamu o lobby soko zata ko simba bana me sambela ka yoza la po simba bana bana bambanda bazomona pasi a vous les claviers merci bocha ba commentaire merci tozana fin ya émission bana mama bozali ya to komi na fin ya émission bobaki na bandobi mama le malembete oyo ichikashu na bino yeyo ale na boka pe mwa bana mamba na ngana komi pona bosa na te Rodrigue Pinga un correcteur rouge réserve de l'éternel Toti Marie SM, Marie Mavungu,
En tout cas, na boka binom bang bang midashu, na moni susu Vanessa Fashion Soldat Makasi Jardin de Fleurs midashu, Angel Mag, Richard Kasongo Beloti Mavungu, ba ona boki binote ba bizwa trop na lingi binomingi. Nzamba pambola binoto kutani na prochaine émission, ijikashu la binoye. Thank you.